Mélanie. Oyo. Obi obi ma Mélanie pona ya eza na comprendre na ngo facilement. Papa oyo ya Bellevue. Bellevue. Na otie otie ba kombo na kati. Nyonso na komi neti ba biloko oyo eza na carton oyo ere okokoma ofungoli zela nyonso eza na kombo nyonso na kati moto ah, nyonso aza na kombo zela oh, wana oh, napesi Bellevue wana okomona bakombo saisai na elanga tricot ah, tricot ah, ye papa biloko ekoma ekoma mama Melanie ekoma oyo ya oh, saisai oyo na ba TV oyo zela nalobaki nde ok oyo ya kokodioko TV kokodioko kokodioko na mama linga mama linga oyo oh, mama Melanie mama linga na préféré yo moko tindela ye papa ya tombokaka makasi mama Melanie ah ouais Mais tu ah. mema kaka. Mema. Memela oyo sila mpo namonaki ah. eloko auti kosala ya baivoirien namoni ah, molili memela ye mpo na lumière memela ye oyo memela unani oyo te oyo masasi ixil ah, nazopesa masasi naokaki ye ozalaka na problème ya minu ye te eh, eh, eh. Masasi ixil zela ye alingaka mwa biloko Mamelani obongo Caleb okanisi ye te te. Caleb azwa ata oyo ekokoka. Paka lowi to vie de loin pe. Oh Caleb vie de loin na nzoto papa. Eh. Vie de loin. Ekokoka? Vie de akomolata S. Ata eloko moke eza te. Ah S zela. Soki vie de loin S wana il faut tofungola ah. Na valise parce que zela. Ah, ah na valise.